Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Raf, eh, Ngindo, eh, Congo Promo. Merci naza pena fier na Congo Promo eza site oyo pena no number one do site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas napesi vraiment bambote. Raf Ngindu le présentateur la force qui attire Congo Promo. Congo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Bonjour tous chers internautes, bienvenue dans votre grande émission, la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est Sato Babango avec Yves Pan, toujours dans votre site Congo Promo TV avec les boss américains. Rafu Ngindu, merci à toi Raskang le Siba pour cameraman le 20 RDC et merci na ba ndeko nyonso tout bopesa confiance lokola le président Claude Ndomba si les grands nord on est kata Kinshasa déjà et na bosani te le président Mabisi qui a coupé mais on azomona les grands nord hein le président Claude Ndomba si plaisir à trop et na bosani te pangi de moi harmonica a cancel yo yebi cette fois ntunga ntunga na ntunga cette pas parfum yo yebi. Merci aussi na ndeko na biso Kaba Kabango tiko na le champion de Genève pembeni wana nazomona déjà ndeko na nga Jean Mulumba unité santé de Bruxelles, pourquoi pas aussi à toi John Lubila ba exébélé pembeni wana nazomona aussi Christ Temo le futur hein papa na Ruben et ça le plaisir na ndeko na biso kati oyebi makambo depuis ti lelo tozalaka toujours na ye, eh, yo yebi yango Cédric Ntango Roda Roda beme mine français de France et merci aussi na bandeko tout opesa confiance, eh, pembeni wana nazomona boza vraiment ebele et tokosite kaka bakombo na bino boye te. Donc oyebi, eh, sans plus tarder toyebi seulement que nous sommes déjà avec Lucien Mukenge dit tobeta masolo par rapport à ben rumeur na ben fonde tozwaki et très bientôt là tozo coacher déjà tout sur na ye et boyebi ki aza mwana poto puis petit ya King Kester mené ya tobeta masolo lelo. C'est parti, reste quand il est pour cameraman. Merci. Bon, na flat LM vraiment bat bayaka ebele. Ebele master na ngai Ambo State Diasunda azalaki awa. Et puis ba master mosusu bautaka na Lubumbashi bazalaki awa. Petit na nga Didier Anaconda azalaka awa. Et puis Ronaldinho kutu azalaka awa. Petit na nga Ronaldinho azalaka awa. Petit na nga Wenge akomi siko na maison mère. Ye pe azalaka awa, Est-ce quoi. que Micho azali awa? Oui, Ronaldinho azali awa. Na minute Voilà, azali très bientôt, là, tobeta tout autant na Bobi Ronaldinho to confirmer soki pena, to affirmer aussi que soki pena aza awa. Et alors, tango boyoki Bobi Ronaldinho mwana ya Victor Eleison lelo aza susu na bino te, akomi ya Wenge musique à maison mais pas ya roi de la forêt Igwe Werrason. Et ça bino non ndenge. Bon, omoni Victoria ezalaki école ya formation, hein. Omoni ngai na olobaka ke esali biso bien ba victorien akende kolakisa oyo azwaki, hein, et pas vieux caisse, hein. Omoni petit Bobby aza beau chanteur elo na oloba ezali te, esali biso bien ba victorien akende kolakisa oyo azwaki et pas vieux caisse. Bozo regretter te? Soki nalobi regret eozala, eozala, eozala na ke mwa mosika molai. Tolobaki après tout aotala mpe vie na ye, hein. Victoria ezalaki ya emene, hein. Emene ntango aza te, petit Bobby amekaki kobunda ba 3 ans nazoka ye azoloba na émission, amekaki kobunda mais sukasuka kaka ke aza kaka na kati ya royaume, hein, de toutes les façons. Pourquoi? Parce que Werrason ye moko idole na ye ezalaki King Kester Emeneya. Na banza ayebi. Et en plus eh, soki Ronaldinho akei kuna ezaka azaka na kati ya royaume, tosouhaite kaka ke ba bonne chance, eh, aza bon chanteur, acontinue kaka, voilà quoi. Eloko nini okoloba na de la forêt igwe azotala se neti moment oyebisi nini mpona artiste na bino oyo bavictorien tour osepela lelo olingi mosika maison mare boyebisa igwe nini? Non, mais eloko nakoyebisa roi de la forêt, aza formateur, ayebi trop, amona trop, ayoka trop, conseil balemba yango te. Ayamba petit wana na maboko akofungwama. Petit wana aza un bon bosseur, azala na ye bien. Nayebi ke na Wenge ba 12 ebetamaka, eloba nango bango moko ba 12 ebetamaka. Ronaldinho, c'est un bon soldat quoi, ouais. Donc na minute wana azwi un bon soldat, donc azwi vraiment pilier ya Victoria quoi. Voilà, ça c'est bien. Donc là, je tiens à vous signaler que déjà, LM, lycée Mukengedi, petit frère King Kester Menea, et Menea Banda Oya na parlé, la fondation. Andoya na fondation vraiment e kotala quartier bana Yolo bayebi makambo nazoloba parce que nga mpe na mwana Yolo, mwana Yolo sud awa. Mais pour l'instant nalanga na Matonge. Mais lycée Mokengeli bete so liso mwa moke avant ke tokende lamusa nanu bobi, tokende luka nanu bobi soki vraiment ala kati ya palais, na kati ya flat oyo ya kitoko oyo LM na kati ya Yolo na Mabinza. Kinkese ntango nde koya souvent nde koloba nini? Et puis bana quartier ta bayoka la star lokola Kinkese mene na kati ya mabele na Yolo, ebanda osala bango na ndenge nini? Ebanda oleka na ndenge nini makambo yango? Non, mais nazoba mokolo ya liboso vie kesa ya awa na bamaçon kutu bakata boulot. Mokolo ya liboso vie kesa ya awa, heure wana toza na rez de chaussée, bamaçon mpenza bakata boulot, baye oyoka masolo vie kesa obeta. Comique. Danger. Nazoyebi soki boulot ekatana kobima ya vie kesi awa, donc balabala oyo etondaki na ndenge moko ya ntina mpe ntina te. Ocomprendre, bana Yolo bayebi ye, apesi bango conseil ke bozalaka bien na vie na bino lycée Mokengedi, boluka bokende mikili. Oyebi ka nde vie kesa banda oloba, akabela bango 300 $ awa na se bapetit ya quartier basepela. Donc voilà quoi. Tumebima te Yolo, Yolo kuluna. Non, heure wana mpenza franchement makambo oyo ya ba ya non, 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 même pas, ezalaki te, ezalaki te bamakambo yango soki ba 2 3 ans yango oyo ti heure wana vraiment ezalaki te. Omoni, et en plus nazoyeba heure wana nga naolala na se na mabele. Vie kesa ayebisanga abi: "Ah petit, yo kutu ozolala na mabele, me nga palais na nga nayebi te so na otikala kolala yango." Donc liloba wana ebalukaka nga kaka na motu, ebalukaka nga kaka na motu. Vie kesa ayebisanga ngo awa na se na rez de chaussée ke: "Petit, yo kutu na yo kutu otie musu, ozolala na palais na yo, me ngai nayebi te palais na nga soki na olala yango." On dirait ke abandaka koprophétise bamakambo moko boye. Et puis lelo oyo Maison Blanche ekoma ntina te, ntina te. Mais komona lycée Mokengedi kosala flat hotel na Yolo, LM, eza plaisir ya trop, eza bien. Mais ce que pourquoi kaka oponaki Yolo? Yolo bato babangaka yango, bakuluna, bato ya makasi, banani banani, voilà. Ese sécurité ezali, oza koassure bato bakolinga baya na flat na yo o mpe bakolinga mpe aussi baya kotala lycée Mokengedi, baya kopasser baséjour na bango awa, sécurité ezali? Non, mais le monde c'est ma maison nde vie kesa banda oloba, le Congo c'est ma terre. Voilà. Sécurité mpenza ezali wana kutu je kutu te. Nga entourage na nga na Kini awa natambolaka mingimingi, bon, nazalaka na bato yango. Camarade na nga Jackson aza na service ya sécurité ya mboka oyo, tozalaka na ye. À part ye, tozala na bamaster ebele ebele ya bambila oyo nga nazalaka na bango ke bayokaka quand même. Eza teke basalaka awa, mais à chaque fois soki problème ezali, naka hésitaka te mpo na kocontacte bango si un problème. Mais Yolo eza bien dala cité kala. Nga na mwana Yolo te, ozoba émission moko tosala nga na nga nauta mpenza na village, nga mpenza na mwana village, nakola na Kikwit, né grandi na Kikwit. Nabomba yango te, mpo nazala na soni ya koloba yango te. Esi nayebisa yo, nga na kini nayanaki mokolo. Tu vois, naa na kini na kimokolo mpenza na kimobombaka mais ozoloba quand même. Non mais, non mais attends, ovandi na bakingasani. Non mais attends, nayebisaka yango te, navanda mpenza na Kingasani. Babombaka, azala na makala, mais te, ngai aza mwana Yolo. Mosusu azalaka na Bandali te, azala na Kaluka oyo te, ngai azala na Bandali. Mosu Bandali so ebimi te, bokosaka biso te. Lobaka vérité neti lycée Mokenge dibi, omoki esali bien, bana quartier na bango mpe baotémoigne. Yves, oyebi, mutu oyo ayebi place awuti te, aza peuple moko péri. Omoni, il faut oyeba place nini owuti, comme ça oyeba place okende. Nga kaka fier, né, grandi na Kikwit, nakolwa na Kikwit, bana Kikwit oyo bayebi na cité, comprendre. Nabotami na balabala Gungu numéro 4, ozo comprendre. Donc nga naza mpenza, donc muke, donc mwana Kikwit vraiment 100. Bambuta na mu lekisen musengi uzaba, nge comprendre, vie kesi kuzaba. Donc muke mwana Ekwit, muke wila ovensoni, nge mona nga wilo osanisaniki. Loboko me bukani midila muwe vanda. Ah, le vekes. Ivi, nga nayaki Kwitwa. Voilà. Nayokela yango soni te. Et puis bamasta na nga na mikili bayebi, naloba yango toujours, nabomba yango te. Oyo nga nakomi lelo, yango nde eza important. Ça, c'est bien, merci. LM lycée Mokengedi, nalingi tolakisa biso vraiment ke makambo yango eza awa. Nde oyebisa biso bamusicien bayaka awa, bana Poto bayaka awa. Tokotana nanu, tovérifie nanu si vraiment réellement ndeko na biso Bobi Ronaldino aza awa. Chris Etembo, makambo yango yango oyo yo fo ya kaka le futur, hein? Donc yoyebi seliki ntango roda roda bemine français de France, il faut tovérifiaka makambo yango parce que tosengaka boye à la source, esalaka bien quoi. Donc tovérifie mpena si vraiment réellement Bobi Ronaldino aza awa, parce que babi bastar bayaka awa aussi, bana Poto mpe bayaka awa. Tozokota chambre déjà yango oyo, il paraît que Bobi aza awa. Bon, toyebi te, tovérifie nanu mpena information yango. Bobi Ronaldino, ex musicien ya papa na biso King Kester Mene, hein, donc lelo pas de la forêt, Igwe mokonzi, hein, boyebi Werrason. Voilà. Ah, Bobi artiste commandé. Ah, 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 tokota, tokoki tovérifie makambo yango nde bayebisaki biso. Ndeni motu na ngai. Kimi eza ngolo nkolo quoi, Dieu fait grâce. Ota télé. Non, télé kutu te, nano travailler. Ebi kaka babiloko ya 7 jours de la semaine. Emona kimaka pale mwa mbwima, nazalaka na Flat Hotel Elema na Yolo, place na yako mpe moko ezalaka mpe calme. Nde nayaki wana, nafandi, nazoyoka babiloko ya 7 jours de la semaine, nazotravaille kaka nde ezalaka quoi. Awa namoni, permettre nga navanda ata na mbetu na yo, na lit na yo, esa bien. C'est juste pour 2 minutes et puis tobima na biso. Toyaki tovérifie kaka si c'est vrai que oza awa. Donc eza mpena problème grave te quoi. Voilà. Ah, en tout cas, c'est joli vraiment. Ah, problème te. Elle aime problème te pour vendre. Non, hein? Et ça, moi bien. Hein. Voilà. En tout cas, merci tout le monde. Pena artiste aza awa na biso, ana LM. Tata tele biso ya kitoko oyo Bobi Ronaldinho. Nga ntango Lucien azoyebisa nga, Mokengedi azoyebisa nga ke Bobi oza nga na ondima te, ngai jamais Bobi akozala awa te. Ya bangaka mwa bakuluna, abangaka Yolo banini, me na kambo ntina moni artiste oye mpe na moi. Non, Yolo kuluna ezalaka te. So babi kuluna ya na Congo, seke eza partout na Congo mobimba. Donc ça veut dire Congo mobimba kuluna. Nga déjà 20 kutu nakoma koya nde nayaka, boyebi ke na fai na Flat Hotel LM pendant 2 ans. Nafandi awa pendant 2 ans ti ezotongama, nga nafandaka awa. Donc lelo sikoyo nazala soir te, mais de temps en temps nde nakima bambuyema na pale mwa makelele, naya kovanda na Flat Hotel LM, place nazotravaille, nazokanga banzembo, nde nazotravaille biloko ya 7 jours de la semaine. Kutu bokotinga plein travail. Nga vraiment naolinga te kosala émission mamonanga na chambre boye, mais eza mpe chambre vrai, bozomonaka place naza quoi. Donc c'est ça. Et lelo ntango osali mwa temps ebele ya kovanda mpe na Flat Hotel na biso LM, par rapport à liboso ndenge obi ovandaki na lelo, omona yango ndenge nini? Est ce que aussi sécurité eza vraiment assuré? Makambo tu olingi osenga mpena damage mpo nayebi ke biloko na yo baluba bino biloko bolingaka bacicampa banini biloko wana mosusu, est ce que ozodame? Biso na Poto, biso na Poto tofifaka mingi na cuisine américain. Moni cuisine américain, moto esengaka yo moko osala eloko oyo olingi. So na bimi kaka na chambre, cuisine américain. So ofai na salon, cuisine américain. Donc ça veut dire ezala mwana Poto, biso mona Poto tolambaka, okosala mwa œuf na yo, okosala mwa eloko moko vite fait, osala mwa pâte et tout, cuisine eza wana. Et puis na chambre naza calmement na veille na fandi asoma titi na kona mona 7 à la police ezali. Donc Congo ba 7 ekoma partout sécurité, donc courant mpe bozomona déjà, donc ça va quoi, ça va. Voilà. Par rapport ya ntango nazalaki na ndenge sikoyo na ye, cuisine américaine ezalaki te. Cuisine américaine, babiloko euti poto ye, bozomonaka ndenge bachambre esilisili. Donc Flat Hotel eza déjà opérationnel mpona bana poto tout. Bato bayaka na bango kala te. Master na nga Mike de moiso yawa, nga nazalaka na nga de temps en temps. Si je vais, nabengi kaka, nazwi clé une semaine, 2 semaines, namelami mpona kosala batravail quoi. Donc réservation kaka. Réservation na yo nakoma mpe nalaka te, eza ya vie na nga, me nga mo mpe nafutaka moko. Voilà, ça c'est bien. Et mais biso sikoyo bacuisine américaine wana eliaka biso parce que toyebi olamba te. Ngai bolamba kaka matembele na loso na buyi mabe na nga. Sikoyo yango awa na onyoka nafunga mpe na ifo kaka nakisinga mpe mama nzazi. Cuisine américaine oyo nadi na oloba. Dame te, donc olamba te. Ah, donc nga na sopani quoi. Cuisine américaine oyo Ronaldino alobi, omoni soki tobimi awa na salon, ozomona cuisine. Ah voilà, système wana. Donc oyo ya polele wana babenga yango cuisine américaine. Donc eza te ke cuisine américaine ke balambi biloko ya baaméricain. Ah, ebomi. Oh, mais Raïs, omoni cuisine américaine oyo Bobi alobi, eza te ke balamba biloko ya baaméricain. Eza juste ke oza na salon, ndenge omoni wana cuisine eza polele, makambo to ezosalema na cuisine, bino bato bovandi na salon boomona. C'est ça, yango wana babenga yango cuisine américaine. Eza te ke balambaka baaliment américaine ndenge yo olobi ke biso awa tomesani na bacuisine ya baluba, ndenge ozoyebisa. Mais voilà quoi, c'est ça. Voilà, confusion eza makasi, toyamo ebele. Donc voilà. Et lelo Bobi kona didon liloba suka mpona bandeko to baliba na mboka na bandeko to batala biso, parce que tozwa temps ebele te. Tala kaka yo mobi oza na kati ya bosima, voilà. Non, napesi kaka mbote na bato to balingaka nga mingimingi, na bafani ya Wenge Musica Maison Mère. Donc omoni, tobeta na la Samba samedi le 19. Donc bana poto partout na monde entier baya kotala biso na kati ya la Samba plein, pembeni ya le roi de la forêt, le vieux Afula Fula, père de lion, père de lion, père de lion, miroir du monde, le roi de la forêt. Na bafanatike ne tout balingaka ye, oyo balingaka Wenge Muzika, baya na la Samba le 19. Ezala bana poto bazwa babillet, bavene bavacances na bavacances tout, baya na kati ya la Samba kotala biso. Donc nde ezalaka kaka quoi. Napesi mbote na Ralph Ngendu, le boss. Naza kutu eza émission te, nazali na chambre na phase na moni obetika kokoko. Donc c'est ça quoi. Natala nga na fête otelelem na otravaille, na otravaille. Donc bato to balingaka nga, na mbote na bango. Voilà, donc ça c'est bien. Totikala biso Bobi a continuer mosala na ye, LM Lycée Mokengedi, to continue mission na biso. Mais quelque part aussi, bana poto bayi baproblème ezoleka mo ebele na poto kuna na mikili. Ye biso sono lisolo ya leki na yo oyo toleka na poto pour que tocomprendre, parce que bato mosusu bazonga na libanda, bazonga na ndenge moko boya mabe. Misusu balobi ye nde asali, misusu babi ye te, moto amibomi ye moko. Voilà, toyeba nanu vérité likambo yango. Lycée Mokengedi, nini eleki mpo na leki na yo Zamunda? Omoni, ah, Yves, oyebike na kamwe kutu ndenge otuninga question wana. Te, biso tozwaka information, toyokiseli biso mwa pasi. Omoni, eloko na kooloba, bato ebele bayokaka Berado Prince des Amunda, Berado Prince des Amunda epai ya Jésus de Nuance, me bayebi ye te. Wana mpenza petit na ngai, nazalaka na Berado aire nyonso. Donc wana mpenza petit na ngai. Ntango naoloba petit na ngai, bato oyo baotala émission oyo, surtout mingimingi bamaster Paris, Berado ayaka na ndako na nga sans ke abenga nga. Nakende na ndako ya Berado sans ke nabenga e moko kutu. Femme na nga Nadine aloba: "Ah, mais lycée, mais prince aye kaka boye, ndeni prince azalaka liboma liboma boye, ndeni oyebisaki prince nini?" Donc wana mpenza petit na ngai. Mais makambo yango oyo ya prince esalemi, ngai azalaki awa na Congo. Omoni, nayebi petit Berado momi oyo bango bazoloba wana, bato bayebi ye te. Ocomprendre, ngai nayebi ye, tovandaka na ye, toliaka na ye, tomelaka na ye. Banouvelle etamboli na baréseaux sociaux ti ndenge ozopose nga question oyo, naokamwa, mais naza mieux placé mpo na répondre yo te. Ocomprendre pourquoi? Parce que na minute oyo, moto ayebi vérité ya makambo wana eza ye moko petit prince. Mais ata bamasa mosusu oyo otiki, baleki mosusu bazala na ye. Non, mais nasololaki na Jo Liping, napesi ye mbote. Ye nde mutu abeteli nga masolo ya Prince ke écoute, ezobima ke Prince atindiki mwasi na ye, mwasi aza na coma, et puis Prince bakangi ye, aza na boloko. Après, femme na ngai nadi na ye oyebisa ngai ma makambo yango eza kaka na telefone. Oyebi biso bacongolais, place à moins totyaka plus, place à plus totyaka moins. Vérité, motu oyo akoyeba makambo wana eza ye moko Prince ou bien femme na ye moko. Mais petit Prince, esala toujours mawa na motu oyo oyebi azwa problème, ezala mwasi na ye, ezala ye moko petit Prince. Ozo comprendre? Ça fait esala bien te. Mais Yves, naza mpenza mieux placé te mpo na kobeta lisolo ya Berado, mais tilke wana mpenza pire petit na ngai, pire petit na ngai mpenza. Donc Zamunda, pire petit. Mais esali no ndenge nini? Kote mosusu babi ye moto atindiki, kote mosusu mwasi ye moko. Tosisaka lisolo yango, dossier yango na wana na kati wana. Donc esali no ndenge? Est ce que oza sike petit na kosala acte wana? Nayebi te. Voilà, pour terminer, oloba nini na bandeko baotala biso libanda mboka, et surtout baza na Poto, na Paris, na Belgique, epai wapi ozalaka, epai mpe ozalaka na baAustralie? Na Finlande, na Finlande, voilà. Pesa bango bambote ebele, esala bien. Talaka bazotalo aseni ti moment na Congo Promo TV, et puis numéro ya réservation ya Flat Hotel na biso LM. Bandeko oyo bakolinga baya awa bakokóma ndenge nini? Et puis pesa bango badirective ya makambo bango ndenge eza. Non, mais mpona kokóma na Flat LM, bato babengaka nga toujours na numéro na ngai ya Paris, plus 33 75 81 2 3 3 5 9. Wana numéro na ngai ya Paris. Donc plus 33 75 81 2 3 3 5 9, wana numéro na ngai ya Paris. So oza na besoin oya na Flat Hotel LM, obengaka na numéro wana, contact na ngai yango wana. Mpona bamaster na ngai ya Finlande, Finlande wana eza racine, ocomprendre? Wana eza place oyo biso tokoli, place oyo Lucien Mokengedi. Donc soki oza mwana Finlande, omoni kaka face oyo, soki oyebi yango te, se ozala no kuna te, ocomprendre? Navandi na Finlande ba plus de 24 ans, plus de 24 ans navandi na Finlande, ocomprendre? Donc na Paris, il y a pas longtemps nakomi na Paris, na s'installer na Paris il y a 4 ans ke naza na Paris. Bamaster Paris mpe ebele baza wana, bayebi, ocomprendre? Bamaster ebele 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 ya Paris bazali. Petit na Gelor Mvwemba, coiffeur na ngai, moto akata nga suki na Vignier, napesi ye mbote. Et puis napesi femme na ngai Nadine Mariambo mbote, napesi baenfant na ngai mbote, Aston Mokengedi, Aldi Mokengedi, Aston Mokengedi, grande sœur na ngai Albertine, napesi petit frère na ngai Eric Dibwe, bamaster na ngai Finlande, tout. Donc voilà quoi. Voilà, liloba soki obakisa nini? Non, liloba soki na obakisa kaka ke biso bana Poto na Kini, bayebi biso kaka image moko ke non, bayaka koluka bamomi, bayaka kokata bamomi, baboye na boye, baboye na boye, ocomprendre? Mais ezalaka bongo te. Mwana Poto ya solo, il faut quand même kidimbu elembo ezala, ocomprendre? Makambo bilamba oyo nini, oui, c'est bien beau, ozosala fierté na yo. Pourquoi? Parce que abi mpe esalaka moto propriété. Mais non, Yves, eloko eza important yango oyo, ocomprendre? Bilamba te, bilamba kutu yango kutu te. Pourquoi? Parce que ntina mpe ntina te, ezala oloba vie na nga nkwa mambo, ocomprendre? Donc mwana Poto, il faut elembo ezala. Donc voilà quoi. Voilà, kaka nde toyebisaka bino, vraiment na Poto, soki oye Kinshasa, oluki Yves Pan te, oluki Congo Promo TV te, bavedi ke oye te. Moni Lycée Mokengedi, vraiment na Poto, chaque fois soki aye Kinshasa, aluka Yves Pan, aluka Congo Promo TV. Travail bilili, image, bato ya libanda balobi yo mwana Poto ovandaka système ya kokendaka baboite, kobimisaka bambongo inutilement, kobebisaka. Sala lokola Lycée Mokengedi te, sala lokola le président Claude Ndombasi le gars. Non, sala lokola Mabizi Kiaku, le président Mabizi. Sala lokola le président Guillaume Tiswaka, le président te Kongo na kati États-Unis. Sala lokola Costa Duma Couleur Mbetiola, papa na Badila Idiomi. Sala lokola Jean Mol Moté Santé de Bruxelles, sala lokola John Lubila ba exebele, sala lokola le King. Toussaint Lutangazo, immigration canadienne, et perdu au Congo. Sala lokola Djibol Mala Messi Noir, le piquet roule valeur bakiachi na ye, valeur wa lupango na kata Kinshasa, ba petit na bino siko ba Chris Tembo, bazoya la sima. Basedi ke wana pe ketch wana obwaka ye trop hein. Ah mais na kati ya Canada. Valeur na ye ketch ya lupango mais. Voilà. Ça c'est bien. Donc merci na Cédric Ntango Roda Roda bébé mineur motema ya Gianni Lutonadio na bosani yo te Chris Tembo le futur donc bango pe bakangisaka déjà mbongo na banque très bientôt là bakosomba sala lokola pangi de moi amonika cancel le seul papa fin motema dodo yo yebi ah ezoyaka yaka nango kaka mais tokobongisa yango kaka yoyebi pangi de moi harmonica et merci na bandeko tout euh, Chims Kabengele de la célèbre ye koto wana a clôtura déjà merci on se retrouve prochainement si de nous TV et na bosani te Raïs Kangeli Sipapo quand même ainsi que ma concert propre Abi Vanessa Lupungu Yamamouane. Merci, à la prochaine fois, Sidine TV. Merci, bye.